Sumbote balingani bana nzambe bisika nyonso bozwi bakolanda biso na Biblia TV officielle eza chaîne na bino pour s'abonner eza bien eloko mosusu mpe boyebisa bango partager balien ya chaîne na biso ba awa eza 100% Jésus toza lelo na ndeko na biso lisusu l'évangéliste Arnold po azali autaki vraiment na magie kotaki na mambo ebele ayaki osala témoignage na ye lisusu awa bokoki baoba na ye numéro ya liboso okoki su kotélécharge application ya radio na biso na Play Store okomi kaka kelelo eza kombo émission na biso na YouTube okomi kaka kelelo eza kombo mpe ya radio na biso wana kotélécharge comme ça olanda mpe balive tosala na ye mikolo na batongo okolanda biso à partir de 9h30 heure de Kinshasa. Boni papa. Bien papa bless. Boni. Bien Nico Ebele. Tokutani lisusu. Tokutani lisusu nzamba bate. Kola kwa mbola. Amen. Alors, yoka témoignage na yo ndenge ozwaki d'abord kisi ebandai nona bakisi ya bitumba. Oyebika l'appétit vient en mangeant. Kokweyisa mwa bato mibale misato oh mais kopa ngo eza bien. Ti oke mpe kokoma. Mais le ekamwisi nga ozwi kisi. Bamesa bamere wana mpe olobi yo te bamama wana bapesa bakisi ya kokanga basi bamama bawenze biso monaka babilo mo batya na milangi bakoso banyama nzoka nde place wana mpe bamere wana batya wana banzolonde makambo nde ya makasi yeka oyesosala oyo na oyo beta priere osala boye bango nde baza baespere na makambo wana bavantire te ti bavandanga wana biso tokanisi baoteka loba bamama bateka bamama wana baza bamama bapapa bakendaka tellement banzela mai mingi bakotaka bamboka mingi bayebi makambo wana baza na monde ya bokoko makasi bayebi monde ya kindoki yango bazasa makambo wana ateka nde banzete moide ateka nde bakisi mais so otuni ye na kati ya bakisi wana ateka mpe wana asalaka mpe bakisi wana parce que mpo ania mosusu papa na bango galakisaki biloko wana soit akendaka banzela wana soit ayebi ndenge azwela babiloko wana mpo ngai nakendaka na buna somba banzete wana tosoma mokwalina mpona kisi nakendaka mpo kisi nina wana mbisi moku wana ngo yango nde tozwaka totumbi yango na moto obeti prier na moku wana siko moku wana siko ni role nezani ntango akata okamo yango mona kosala eki otremble siko tremblement wana ntango otremble yango na kisi prier babetisaka so tomata moku ndasala nini akwekao omona siko nakendaki te monoso kati ya masolo kaka nde nete obeta masolo osomama okosi mwa lisolo moko na lisolo amoni mpe bongo na lisolo na ngapi nasalaka kisi ya bitumba napesa kisi ya basi napesa kisi boye ipo osala yango bameso mona oyo tosalaka sala kisi wana nagambela nakomi mpe nasala nini na mapoluka mpe bamama na papa soko kota moso ya mvutu ezwi yo papa blaise nayebisa yo ekotinda obitindatinda makambo osala te na vie temokoma mvute ekoma otinda yo yango nayebisa okeba mundu so akota ndako ya nganga okomprendre balokota ndako ya nganga makambo esimba esu te koma bisalasala okomaka vino kaka ndako ya nganga osala bayibi ombongo tokebi ke lotalisaka ndako ya nganga yo koma ata 10 000 fois na kama mutu double sim biso na nga ba double sim baoteka osolela na maboko ya mutu ba 5 000 francs ba 3 000 francs mais bayibi mutu double sim amemie na ndako ya nganga tala deka mfutuma na bandeli sukisa ndeko wana nzoka nde akotaka bamemaka bango nde bandako wana omona tellement mesana bamonde wana akoma nde okende nango akotaka bamonde wana d'abord ndako ya nganga opesanga mbongo ya koleka ndongo yo pesi yo mona opesi na yo yataka mposa kanga moyibi wana ayebaka verité moyibi oza nani yaya omota yo okende ndako wana omesana okota bandako wana yango oetufa étoile na yo otika nde étoile naza kondense nde makambo wana moto anataka temple na nganga yeba ntango oti matemple kaka nde okoti atolobaka oyo te yeba otika étoile na yo omona étoile na yo bazwa yango soki mutu alukakisa yango bademo na yo ozoswana bango so mutu alukakisa yango bazwa étoile bapesi yango remarke ozalaka no bien ozalaka osimona badimi na facilité sandola omona na facilité bandaka okotaka ndako moko vie beba yango keba na bikota kota keba na bikendakenda nga omona lelo napeta biso ya témoignage nanga nga mo mpe nabiki makambo wana étoile na nga mpona récupérer yango boye ekoma yipasi ya
Papa Blaise. To les cas pe na moi la difficulté na kuta na bongo ni mutema po ya ina ta ina mondo wana mbongo na wala kopo na rozwa te na monde na zimbongo na zidi kasa na kacha na kopo na bongo na mbongo papier masaya ba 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 sa masanga wana na koza papier wana na beti punya na bongo na bikoni mbongo na koza papier mujwa na panguse lo na pesi ba ramana oya mbongo ba mona mo ya ngwana ba mona bika ya ngwana na zi 500 francs na ngate ma ina compte bancaire na ya monde kindoki ya ba koko na toilette na 500 francs na boka na toilette na zi sopi mai eki ba koko ba simenga 500 francs ba ko 500,000 omun 100,000 na zo mbongo wana limero wana seconde oya mbongo wana ona boka na toilette na zi mbongo na boka na toilette eki 100,000 na zo wana kabila mo mutu te mbongo ya toilette apa ba mo ba démonstration ko kata likasi ko mbongo na peso to lela biso mbongo wana mo ba démonstration elimo na mo mais mbongo na boka na kata toilette 100,000 na zo ngo ekomi 500,000 so boka 500,000 ekomi au-delà 500,000 mbongo on pesa condition na ko liona mutu jamais so na liona mutu na mwasi na nga to pe mwana nga onde ko na ngai o kamara so pesa na kati âge omoni mbongo na vraiment na yibena motema bosusie bo moto na ko kabila mo ato senyi ngai na tika pesa to ya mwa ba kisi ba no se mo kisi yana biso ko na mbongo bela kamara te meto mo libanda azo panza mbongo ya alinga kabino makasi koleka yango ba sacrifice ayo sa wadi bana yo maka ya mutema mama kwa mbongo ki oh mais ya ni bino mingi ya ni no kufate sukuta biyana biso kabila mingi bato libanda ali ba ba bana azo sacrifice azo betwala na ba ndo bomba ba libanda bino siko tema ni famille mingi mwa kabila bino ezate soit sipe ya na bino emsusu mbongo no pese condition famille ya te mais ba libanda ba ya na bango abo manote mais famille ba pese condition famille ba sika wa ya 100 francs note kisa moza meta pendele na condition dele mutso abosana batakaba de mbongo ne kaka mwasi kende kumpanza ngo salabu omona nyoso tona okyozo no lo mumeme o sepela ngo comme il faut te mais nzambe na soto sambela ka en peso mbongo mo okabila mutu okate agité o pesa na facilité omona o pesa na sengo nyoso tu mais monde wana ozwi mbongo ba peso condition okabila ndeko yote kabila mtakibanda ande wande ko kamande kote papa samso ekiramo we olia kanye ya osala bilomo chaque butu ke na toilette eli monda kisi c'est moi qui c'est indelanga avala ko indela suka pona bongo na motema c'est moi qui c'est compliqué na chaînette ko na beta ina lisolo la première émission chaînette wana première fois na deuxième première fois na zwango et complètement c'est on est compliqué là ba bi singa la kata de mo na bisika dini so futi dikilate to mo mo pa bino ba ngi samwe tala na bima na teka ba pantalon na jean ya sika kuna so makana bikila na si mama so ko teka ba bepis ateka madesu na kwa bulumwa na yibe madesu na teka ngona so mba kina bagambila wana na so ba chula ba parfum ba poudre ba bilo ba senga o to sema kisa so na so mbiango na ke butu na to la sika ba kende na nzo ba agricole agricole na mbele na ok eza na mai moya na kati ya griko parce kende na butu na ine deze toza tozelo wana kiofuta mikila kuna tala siko butu bongo na banzete ezala na kati omoni mona tene eza jardin mona tene balinga baplace mondo bizarre bango bengo tokuta na foule toswana na toilette kena mai mobe toza mpo toswana nayo oyo toswana omona na bebisa mikila chenati wana na kenda ntina mai wana na agricole ateka siko eza wana ya mondeli na ki wana tala vers ine deze na kei na solo na bango ba demo wana na solo na futi bikila ndi basani ni babumi moto batikinga omona nyaso tu wana kwani ozoke lo mo be posepela nango mais ba condition no kwa nele ki la ba banzo na yo éviter lelo ce qui peut-être ma bango zande isele maka c'est batindi bino na cimetière bon yo lelo te kala ya masola ka daza sukuna te papa ya poti na mali ya samela nzambe na mwe wa jeunesse ko banga te ti lelo na bakulu na banini elobela bino te basala ande ni boli bon tant que kenda ka bongo dans la prière de beta na boy 0 heure dans la prière de beta pour yeba na mukina ba sola ku vu ba leka matambula par exemple mais là voilà bi bana ni wana beta na ba cimetière na zaidi bien complet na policier libanda ba cimetière misusu ina cimetière so kei ba to basala kiswa yebi so kina cimetière na butu ko tsaba we na yebi so kina butu ko tsaba ba ko tsaba ta butu ya to mot yake na butu ta kiswa zali ba ko tsaba okoti
soit au final les policiers bon continue so qui na butu so weta ba numéro qui na butu pour moi la cimetière ba bouger de pays là nous sommes là tombeau bougie rouge ah c'est la bougie nous avons mettre le numéro na yuko ki makamula ba continue tombeau qui est tombeau be Lucas soit tombeau ya koko mo be aux obligés la mo il faut que Lucas tombeau be ba na koko mo pour la butu ngo ya obligate pour comment la facilité on a on a bien OK beaucoup de ba ça ba fan ba tombeau wana ba ça numéro wana ba ba policier wana ba ebia policier na posa mbongo pesa mbongo na ba mbongo eza bato ki na ba mbongo ba ki na suivi tambola na ba policier pesa ka policier mbongo to garde ya mbongo ba mbongo ibo za problème yo ki nga sanga si mo nyo yo so se bimba bato ndé mo ba sumo na ba c'est ça o mo la nyo so tu wana o su no ko ina station so ko na me ba condition ba bilo ko de bilo ko na e si mbate ba na de ko te ba ko na mo no binza bete mo yo bima eza ngam da te nga eza kulu ne jouer inde na na tele papa yo balimbisi te ayishi mo jeune kuruna munda kuruna amusa ba téléphone asana métier na maboko me e mo na bluetooth kuruna munda na munda omoni so tellement ka mo inde linga to ina téléphone mo beba ki to no bolution na bo so le simité na kasa ma ki so na inde linga ne lobi na kila bo sa téléphone wala e ko eso ma mbele ke ne ko e ko bibeta na mga bibeta omoni na kota boy mo no ba batuma bate boy na ndiko na ine so oto mwana mtema nzela mo to beta bibeto ganda to beto sula o ete o leki ba to sula na bango to so ata to pesa to pesa ba kiss na couple na bango wana to mwe mo ba to simba kiss biso mo simba kiss na bango ko makali ko no moya mukie baba luki na yo o moni bazanga mo to ke mo sa telefone ba kula oyo ko so so do be abi o ki c'est compliqué bino ke bo ki na église ndé confession na son tsani quand les mêmes jours voilà bah qui est ce qui va l'église et de beaucoup d'apasser qui sont comme ça des différents au monde ya nzambe alekinyo surtout nzamba pesa ka eloko moko ozo ngo condition ngo zaka tambola na sanctification banga nzambe zana bonzambe luka nzambe condition nzambe ka ngwana mais kis izo yo zo na yo condition ya mso iner ozo ngo film soit obimana mwana na yo soit tu m'as parlé on va qui salité mo on va ozo mona neti ki ba ki on va na ndeko no mbali pona nini ya pona nini nyoso ka pona gloire nyoso pona sengo obebisa kunzambe ozanga lola lobi ko bisengo ete ya mukie o na bonzambe nzamba soki oye pa nzambe nzamba peso ozanga besoin na ta convenable ozo amen omoni soki ba mwende yo mo kokate basala nzambe bazali pasteur mais ça pasteur tozali une émission zona numéro pasteur blaise on a prière au monde de la pona yo au monde miracle nzambe basala mosala na ye akobonde la pona mona miracle soki mo ngapi na zanya mosala nzambe même to kobonde la les évangélistes donc comme église Jésus que makala donc comme église Jésus que makala avenir qui sangane so ye papa ezala kuna te kisi na bisa yo na ba elo ikambusa ngai ya na ba pasteur ba kosa nzela kisi na ba pasteur pour nini ya mona ba te eza manque ya enseignement ba papa ba kamaka bango to ndeni ponga papa na ngai nzama ponga papa je solo kamba kunzu tazala église mino na mabanga papa wana za bien formé évita moya ji ala so comment prier ndeni mtako bondi na nzambe pour sa solution ndeni basambi na nzambe alors la question c'est écrit pour montrer mon nzambe na vie na ye amona miracle nzamba sali de balukaka nzambe balukaka ye soki ozomona nzambe te benga biso numéro mwana 089 62 69 424 089 62 69 424 benga biso butu moi pasteur Blaise pas numéro des amis papa benga okomona loboko kwa nzambe nzamba sala salaka mukanda nzamba pesa mukanda libala nzamba pesa libala musala nzamba pesa musala promotion oza député oza posa oluka bato mabonde la pona yo pona mustoza disponible to bonde la pona yo et non que ko banganga otanganga na mustia ya nganga na pesa yo mais ozo lito mana yo. OK, merci évangéliste Arnold pour la découverte la daviso la kanisi to mbi évangéliste Arnold pour un témoignage na épée tozo kama malembe évangéliste na épité tango koti na kati ya soloka okepe ndo zwi ndako siko ezaki ndeni po ifo ya na mo biloko ba bikeko po niveau komani na ngoti bikeko ba livre ba nini siko na ndako ozaika pa ba parents ezaki ndeni donc ba mona oza ba invocation ya mo ba bougie ko pelisa
wana tunisala ndako te. Bon nga vraiment na ndako na biso papa na biso azalaki vraiment moto matata makasi ineba mokolo moko papa nyonso tu azalaka te akontrole mwana na ye mpo na ntango nazalaki mwana classe nazalaki mwana classe nazonga na liso moto otuninga monde ya kisi eza edéveloppe bafaso ebele ela moto so efanda na temple ne mwa boye atiaka bikeko aza bacercueil na ye ela moto so azalaka bapriere alinga bapriere bakomi bakaya yango beyeta bapriere na ye omoni ela moto so alinga na chapelier mo chapelier na temple mobimba ela moto so azalaka na seka temple ne temple ya parope yango ke place moboye na betika sini mo ya temple na ngai numéro temple na ngai eteke natiaka bikeko te nango keta na ndako na betika numéro temple na ngai mama asali priere omoni esika nde azalaki bongo na ile numéro temple na ngai na beti kaka mama esani esalemi donc baparent batikala mpe koyeba te kozali nazalaki na bakaye oyo banimero na ngai nango tipona na kati ya saki na nga na kisi mosusu asali na mikwa bato na kunda ngo nasa mabele na kati ya lopango papa jour mosusu akenda controle bakaye na nga so natangaka awata bakaye borele babane so nakenda na classe so nakoma motala eso ndo kotisa monde na mabe ya kisi na mabe nango atika babiki magique naokende otanga maboye naza biki mo ozoyi na otunika likambo na biki wana nakomi mamo réponse yango bango omona ba-aide mémoire natangi nakotanga ta 100 page yango batakisi ebele akangani priere mwana motu bapesi aide mémoire eza mpe na islam aide mémoire wana bapesa yango basalelo aya babenga so aya mai moble po otangaka okanga basoratisa bango ozalaka mpasi okanga koramba motu basali aya omele yango bapetelo priere otanga okanga mwana motu otanga papa contrôle bakaya na ngai ta côté bakaya mona balimia ma prière ba position ngo fuka mosa prière basi ya bitumba boye papa kamwe boye on a mosa bilo papa bandole na uta jour sur ya boye mon papa zole papa kana na l'autre ta kinga wana kumbe papa ni mtu boita kumbe na be faika kadre yo kumbe kis na kamwe ni mamode ba minga ndako na oncle na biso bafunga bakaya te bakaya na bandiko lela na bandi kolela papa bandi kolela ali mwana ngayo simba kisi na zanga maluba papa azwi mama kaya na pesi oncle na tumba oncle te na tumba to ya ba bilo kisi fona mema ye na ne ba muntu sala biloko oyo ya imene o sala mo oncle na ngami mepa camarade ne anga camarade na tali ba priere ina kati atuni mwana na age ni ba pesi age na ngai ali mo pekisa mwana no ya libuma kiso asimbo leki bakasi tala je tusanga ngana bakaina ngeke panda ene nga kotola ndako na beti priere na zekilo akaina nga ezongela na ndako omona enyoso tu wana eza na vraiment na litomba moko te ezali kozanga koyeba nzambe yango vraiment enseigner bana na yo papa na ngai mama ozolanda nga lakisa bano nzela nzambe esovaka nzela nzambe ebikisaka yango biso tozoyima occasion wana te bapapa ayi makasi na mama nzambe moi wa prier moi ya kokoso tantôt memi o dimanche moi tantôt pour mettre un mois 2 mois memi yo atia msu ko kete ina ne ko fandi moi kopo tala ba église bele ezo comme ba pasteur ba koti ba ndako ngata na sama na kanda makasi tala Yesu ale moi o to kino to en vie pa ngana Yesu apesa kango yo no zande mutema elo zande mutema moto mutema longwa mutema Yesu apesa nyonso no lukana ya Yesu be église bebi na biso église bebi kotenga na makala wana eza ba église ba kombatwa simba kisi basa de mission de montage à monter mission à cause de moi rappel à cause c'est que yo benga osana makiona wa benga makiona benga na ça tirer à cause mission monter rappel ne monter pour na nini hein pour battre l'église qu'il faut monter mission wa makasa nzambe bango to si c'est makasa nzambe pour ta nzambe na ngasa makanga na nzambe na ngasa naka na nzambe na ngasa na nguya nyo surtout to tsate mission makamona te to ba témoignage bébé ba publiki na monter témoignage te na monter moto pour na nini nyo so na pour na nini pour na gloire na kanisi yango to ki makisi nakati evangeliste Arnold okomaki oyekota na islam kuna na walinga tokoma te parce que osaki mwa makambo ebele tokoma na islam tokoma oyebisa biso masolo ya islam bien okanga bana bato ya basi na bakisi
Bon, au banda ça la prière et puis au pakoli mafuta on que pesi mbote bon so moi ça zo mbote de gaz. La prière pesa pe o sabe prière atazo mbote tetanga tenga kombo na na o to lokolo na. Yango na yebisa yango la Bible oui ba nzambe ça très important. Bakisa basi na loba ngo vérité na ngambo na tikolo ka moi ça qui se nga zo ngo si no ngombe za opesa on débat. Unga ina na siri wana o se ba buta sirene. Na sima mafuta na sombi na bet ma na sima mo na besi prière ba peut so sala. Na tsona kaza mafuta so kwa mafuta so muoni nga yunga mubali kitoko kwa huyo babuta sika na osai umeona ba mafuta wana pesa lina nizaza te mafuta wasa mafuta yoso ya mafuta normal so ya mafuta nga besi ka prière na ngai na si prière tira mafuta wana tana opa kulango charger siko ino inanga komi siko ta yo mona na bana mbeba mo lula yo na ba sema na lelisa jeune fimo mona nga abandi ko kakeli na mona muyo mbali kidio fo bala ka obala kaka leki na nga na mo te bana ima sala ki na waseke kaka muda kraki obiki te bana age muko surtout le bilo bon na mukola ko na olinga oyo mo mama mo olinga oyo mo mais qui sont quand moi c'est qui si on trouve ça na mo na pesa bato o pesa ba nini prière na ko pesa condition ça va zo mafuta oyo so monika mona moi sitanga ko mona pour mafuta mo simba yo okanga so na baba so ko pesa mo te ba quartier ça va ça les faux autant nya dans le cause dans le colo ya na o mona so ta mo na ngo bongo so ka yebi nzambe te o kangiye so ka na nzambe esimba ngo te amwa ka sabira na aventure so ba dinza to obeta numéro na bi ke na meta jeune mo be ala numéro ba c'est pas na mai wana betele pour na prière ba musulman na pesa kuna forme ba musulman na pesa ko to ba quartier ete alors qui ça basi na zui aya na sale lié na waka pardon na sale waka na bisinga ba di basinga kende sala ngo swat o tsa place batumba badendo o bisinga moto pela kunda ngo place wana o fika mwezi ba wata moto moi swana kutoka sala azo mtima moto mona mbali ne o mwana bakameza o kombote mwana bino akaka mbali mo bakomaka so mwe mbali te o ka pie de se bola ndia mwana bino se bakange na kisi o mwana mobali mwana mwasi mwana mobali pendaza na ndako wana musala za na mabio tu azoya kobala ye alingi ka jeune garçon ya kuluna jo na sala e bisala sala tali e bote longi lokwa sa otali pena kitoko mwana mwasi mwana mwasi na ndo kamba e bana na te ata ba yeke bolingo ki pa te ya yo vraiment il faut qu'il veut la ndelo mwana malamu ya normal te na sala la jeune wana peut-être indokia to ina nzela savuka na mpongo basi swati kanga ngoli kwa nzete ta moyo wana ebeta ngo moyo mosala mutema moto mo swati okunda ngo tema imoyi na bite nazo wana kanga ngoli kwa nzete po na ko ba kunda bo isa biente na zo wa kanga ngoli kwa nzete savuka likolo na bete jena ba prier ebi nzete ni kauka bon nzete avoke kauka ezika nazo yango nzo ane mwana mwasi wana arrive wa makasi asambela nzete ziki prière simbite nzete ziki nzete obota savu kama ziki makase kaucho teka bakonya pamba to buka nzete mo bakoni ngambo na seka ba mama sala so na beti na famille bombo kama nzo ngamba na bisi nzete tala chiko di bonse na juste kwa na ngola wali kwa nzete na ndako tongo se koto tumba dendo wana kote balamba na kina butu ve ine yali keshe mo kunda tumba dendo wana na timboli libulu na kundia ngo jena na pelisi moto ebi jena na koya jena to ebe na karata te ka dendo de place wana ba ne chaque jour te ka dendo ka ta na kundelo ko wana premier jour deuxième jour jena akoya ngo yango papa mama zo landa na mbongo na yo peut-être ba ko masela ko réunion yo ba te ba ba loki na mesa do comporte te ka bénéfice au monde te o sala magambo esi mate bandoko ozo mbongo be malade ko manzoka ne batu ba loka place osaka ona sala kana yiko loka muntu na bomi vya muntu ko isi muntu na dia teka ka chaque année azaka chaque jour me banana kundi waka na ngatu mino nzete na ya kundi ne be jena batakuya teka suta tiki be mamo azina de go teka place wana ozo mona na mona te numéro isi mate ko so façon musto sayo to liba façon de simi to la ni moi yo ndena pese su ne wa suka na zwi mula mo basala bakisi mo basala kasa ya mkia na basala kisi en pharmacie na pesa we batu osa sel na yo o mena ko na zwi si ko kisi wana na tona kasi wana tanga koma mo sala tangi koma mo sala na bi zwangu la ngo 3 jours na mtu ambetu na yo
j'ai un premier jour à la deuxième jour, troisième jour à la bouée. Vous l'avez dit, vous l'avez dit. Aïe, la 5e. Fais. On est passé quand on a c'est une ça n'a pas l'aise. T'as pas parlé expliquer moi. Nous ne disons pas le yo connaît le bas. Là yo connaît yo comme. Na comprend que t'es ici moi, t'es né une grande émission. Et c'est ça. Autant mon ici ils aura monté oh esprit la faible soit aïe binzambete ndeba to bon ndeba kama na kisi. Mais on doit binzambe. Ato salé ba réunion, ils ont une licence. Il y a côté quand on est binzambe, ato salé réunion na butu, ils ont une licence et si moi parce que nzambe azana yo yango luka nzambe na vie na yo zala mwase mabonde ni mubanda losambo e yango ndeza assurance ya vie na yo e memo musika. J'espère que ça va na malamu on va blesser. Ah voilà luka nzambe na ndenge ya malamu akomi musika nzambe za succès atak na semaine na nzemba frère babia alaki sa soni biso le doté ya batu Yesu na zaka muda soni makasi ngana te na shana te ne ba jour matin na modération na kima modération na mo ndiko banda wana no ndeni mais te ba Yesu na kisa soni tala alongo na ngasta tala zwi ba te mo no le Jésus soni le mwa ngai na zaki mbadi ku konstati na lo ko lo na ko mo lo balès na mo oteya le lo benzo pesa kapasi na ko mo kamba etulu kwa batu tala Yesu na zaki kisa soni aza kisa dibala aza kisa ya mbongo aza kisa succès aza kisa zo luka wala vrai kisa na ngode Jésus na condition te obo momutu na condition te o lala na gauche te wala iba condition pesa nga ya monde mabe lelo Yesu na biso ya meka ko mukozo bikisi limela zala kondima o mona miracle zala kondima o mona miracle yamba Yesu lokola kolope mobikisi na yo bien aimé dans le Seigneur na kanisi bolandi attentivement deuxième partie à témoignage de Bonabiso évangeliste Arnold toujours qui est malème parce que toni bandeko ebele babika toni te que bandeko ba yoka moka bongo to tamba mo na islam ou bien kokyo le Bonabiso pe na moi pe ko de ko ça les choses ça se destine déjà ah d'accord bon nabi ke bo supporter vraiment biso to ko ba nyo so tout tempo la boko faut so tempo la na biso ba ko sunga yo e ko sunga so zaina monde wana bima e ko sunga so zaina penser wana otika so ki po le sala o luka biso so to ba sala ta ma permet na o bien na ba ba élection de délivrance amen en fait problème ça il y a bana nzambe bele pour le bien bakenda banda kwa nganga tamusisu yango wana bazomesa na kimi ndako nganga bamiso pe bakoma ndako nganga menganga proposa ye avant que la salle qui soit na ifo na tambo na bawa pe basala ba délivrance est-ce que banganga ba debisa vie na bango ou bien de bien aimé ozolanda ngai bible lobi moi c'est en bas sur ça na ko mutu moko tamu yo ke na ndako nganga so ke pour personne de moto bima na yo yeba azana mo ba ina mutu na nganga azana mo kisi et combien de légions et de démons au temps pour la banque. Et tant que vous bimina ye attiqué on sema c'est ma bé. Et tant aussi sema c'est ma bé voilà. Pe vie na yo et baby. Amen. Vie na ya mission mala pe na ba pour la flatter vie et baby. Ya mo profiter yom de landi biso obimana nganga to po ke na lo nganze me pa nganga. To po sala yo mala nganga ko ta ka temple o nganga na ya ka ne ka pa biso ya o ya ti de temple na ye. Azata ya bobe na ndako na bino. Bonyasi ya temple na ye oyi obunyi étoile na yo luka délivrance luka nzambe akangola yo pe ozala délivrer okuta ba conséquences parce que bela ba basi pe misusu vi na bango ebeba mais batambola na bato bakisi mais ba eba bango te parce que toi na mosali na ngwa bimina na suka étoile ba joane ça na mbingi moni ebele batambola ici ma ba musicien mokili o ekiribo vie na bango ebongate mingi babala te mingi babebisa vie na bango est-ce que ça cas parce que batambola na bato bakisi ou comment mais tant que mona mutakisi bien aimé au moins tant mona mutakisi wala ndayo aye pa mona étoile mo yingi dépendant bien na mona étoile à mutu te ba mona étoile na yo a osala tout ali gai ba étoile mo pour que ça na succès na yo aye ba na asala kombo kasita mo ko sa yeba tant mona musicien après so yemsu $100 yo mweka $100 papa mo bapeso $100 nzo nese ma $100 wana abebisi avenir no lobi okominotiel eloko osala kate na video osala okominduma okomosala mamobe oyo kuto sala kate bandaka ko bimana papa wana bandaka ko bimana nganga wana bandaka ko bimana frère wana vie beba yo okoma mtu bakwiti
Le na mon ba jeune garçon ba jeune c'est ba na ba gene et comme le gars ba bois keli ba mo ko bois kela ya to luka délivrance et yom de l'équipe ba parcours bongo yeba vie na yo otiki makambo pa diable ba komi ko contrôler na mona ténèbre yango c'est le moment ya ko récupérer vie na yo bisi ba tia yo et nzamba récupérer Amen. Nzamba récupérer ndeko na pe sa vie pa na nzamba yeso ya calamité et ba parcours na sala et faut donner le mot te em so mo no zwi mbongo na mo ebe na mo ndakisi ya mbongo o se pe ko na mituka bele so yiliwo ye okende wa so ki yeso aye pe lelo o sala wa c'est le moment que ça finit par la nzamba nzamba liyo mingi yango liyo na émission o s'abonner na chaîne o s'abonner massivement nzamba pa mbola et nzamba pa mbola biso vraiment natiki nzema pa be pa passer kanisi bandeko bolandi biso eza bandeko ebele pe bakoti botambo wana bana mibali misusu oyeba bango te parce que wana pe wanda oyebana te kozali kobakisi ya alors mosusu mpe ta mosusu vi ebeba ndenge wana luka délivrance esika ozali mobikisa omoi kozala na maloba bokabwani soki ezali maloba bokabwani kaka nasali apel na bamora jésus yo tozolanda émission na biso s'abonner soutenir ma chaîne oyo musala oyo esenga makoki c'est ça vraiment nakati mpona lelo tokabwani awa mobikisa asala bino bolamu soki olingi olanda biso lisusu okotélécharge application na biso na play store okomi kelelo radio na biso elobima wana application nango wana oinstalle yango kaka olanda mpe balive oyo tosala na ndeko evariste arnold mpe baémission na biso mosusu ezolekaka kuna tokutani mbala nsima mobikisi asala bino bolamu bye.